Nzambe na nguya, mozalisi ya likolo na se, topesi yo merci na bolingo monene ozali komonisa biso mokolo na mokolo. Nkolo, kumbama na yo, sanjolama na yo, mokonzi na bakonzi. Merci Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Ya solo ozali Nzambe, okotikala kozala Nzambe. Nasepeli nayembela yo papa na manso ozali kosala mpo na nga, mpo na libota na ngai. Nazongisa nkembo mpe masanjoli kuna bisika ovandi na loboko ya mobali ya papa Nkolo Yesu. Merci, merci Seigneur Jésus. Topartage Psaume 95 elobi nini? Toyoka ndenge bakumisaka Nzambe. Balobi na biso na Psaume 95, tokende koyembela Yawe, tokende koyembela Yawe, kasi tokende koyembela bato ya mokili te, tokende na bamusicien ya mokili te oyo bazosala banzembo bato babinaka banzembo, ozoyoka nzembo saleté, mais bato bazolinga yango, bakobinaka yango. Toyoki awa, tobandi: boya toyembela Yawe na esengo, azali libanga oyo ebikisaka biso, tokumisa ye. Eza libanga oyo ebikisaka biso, eza libanga, azali libanga, azali libanga oyo ebikisaka biso. Ye soki alobi likambo, esuki wana. Babi boya toyembela ye, boya na esengo, na mawa te, kasi toya na esengo kokumisa Nkolo na biso. Venez, chantons avec l'allégresse à l'Éternel, poussons des cris de joie vers les rochers de notre salut. Tokende epai na ye mpona kopesa ye merci. Tokomi na d, tokende epai na ye mpona kopesa Nzambe merci. Ye nde tokoki kopesaka merci, kaka Nzambe, mpo soki tobotama, ezalaki Nzambe. Ye nde alingaki tobotama, ye nde abatelaka biso na bapa totiaka na mokili. Tokende wapi? Ye aza na biso. Tokende epai na ye, topesa ye merci, toyembela ye banzembo, toyembela ye banzembo. Balobi toyembela Nzambe banzembo. Ovandi na yo, bandaka koyemba Nzambe: E Yawe, e Yawe, yokumama, e Yawe, e Yawe, yokumama na yo. Ozoyemba na yo, ezalaka esengo mingi. 3 pamba te Yawe azali Nzambe monene, Yawe azali mokonzi monene, aleki banzambe nyonso. Nzambe aleki banzambe nyonso. Banzambe na bino ya mike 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 ya bikeko bozali kosambela eza ya lokuta. Nzambe azali monene, aleki banzambe nyonso. Car l'Éternel est grand Dieu, il est un grand roi au-dessus de tous les dieux. Alléluia. 4 atambwisaka makambo nyonso na mokili mobimba. Makambo nyonso bozomona na mokili awa, Nzambe moto azotambwisa yango, eza nango mutu te. Balingami, eza Nzambe ye moko, bato te ya mokili. Yango oyo tozotanga: atambwisaka makambo nyonso na mokili mobimba, banda na se ya mabele ntina basonge ya bangomba. Tala, banda na se ya mabele, banda na se ya mabele ntina songe ya bangomba, Nzambe moto atambwisaka. Eloko ekobunga ye ezali te, moto akokima ye azali te. Okimila wapi? Okosala makambo na yo ke Nzambe lukuta azomona yo. Nzambe amonaka partout. Balingami, tobanga te, ata mpasi ya ndenge nini, minyoko, mikakatano, zala kaka na elikya na Nzambe wana azomona, akotika te. Aprometa biso, ezali 41 ne que rien. To craindre eloko moko te, butu moi kaka ye Nzambe na lola azomona, ye alalaka te, animbaka te, aza toujours wana. Oh, alleluia. Alleluia. 5. Ebale ezali ya ye, mpo ye moto asala yango. Balobi ya ebale wana, bomonaka ebale ya monene wana emelaka babato, emelaka bato, emelaka banini, eza ya Nzambe. Ntango yo oza na Nzambe na yo, ebale ezobanga yo. Oyo aza na kati na yo aleki na nyonso. Na mpe mokili nyonso asala yango na maboko na ye. Balobi asala mokili nyonso na maboko na ye. Mokili nyonso esalama na maboko na ye. Mikili nyonso esalama na maboko ya Nzambe. Ebale ezali ya ye, mpo ye moto asala yango. Na mikili nyonso asala yango na maboko na ye. Mikili nyonso, bamboka nyonso bomonaka awa na mokili na sa mabele, esalama na maboko ya Nzambe. Bokota, tokitisa mitu, togumbama, tofukamela Yawe oyo asala biso. Tofukamela Yawe, balobi tokitisa mutu. Eloko oyo nalingaka nalobela bandeko na ngai, ntango yo oke na etonga na eglize, zwa mutu na yo kitisa. Ntango ozoleka na liboso, kitisa mutu na yo, mpo oyebi ke eglize oyo eza ya Nzambe, eza ya Nzambe. Nga nakei koluka Nzambe na nga, asisa nga bapasi, ayoka nga mawa, apambola bana na ngai, apambola libota na ngai, apambola mobali na ngai, apambola bandeko na ngai, apambola mokili na ye. Nake na eglize na limemia nyonso, na esengo nyonso, nakitisi mutu na nga. Me lelo na baeglize omona moto azokende na liboso, atelemisa mutu. Mpo na nini? Alati batalon, azotala baningami. Bolanda témoignage ya papa ya prophète oyo apesi ya kombo ekimi ngai. Boyoka makambo alobi oyo akendaki kokutana nango na lola kuna ntango akufaki. Tobanga Nzambe, tobanga Nzambe. Tokitisaka mitu na likambo ya Nzambe, tokitisaka mutu, togumbamaka, tofukamela Yawe oyo asala biso, tofukamela ye. Kasi lelo oyo bato bakoma kofukamela bapaster, bakoma kofukamela basali na Nzambe. Mosala ya Nzambe asala yo te, eza Nzambe moto asala yo, apesi yo mosala na Nzambe ya solo mpo abatela yo, alendisa yo na maloba ya Nzambe, akolisa yo na makanisi. Oyoki? Me Nzambe te tokofukamela, kaka bobele Nzambe na biso tofukamela ye butu moi, kaka Nzambe. Pamba te ye azali Nzambe na biso, biso tozali bato oyo ye abokolaka, tozali bameme oyo ye moko atambwisaka. Ozomona, eh? Toza bameme oyo ye moko atambwisaka, ye moko atambwisaka biso. Tala, hasard na mokili eza te. Nyonso tozomona na mokili oyo esalama na bavi na biso, Nzambe ayebi yango, esi ekomama nango. Okoleka boye na vie, na etape boye, na likambo boye, okolekela wana. Kasi mwana na Nzambe, kobanga te. Amen, amen. Balobi na biso toza toujours na 7. Boyoka lelo maloba na ye. Babi boyoka lelo maloba na ye. Ye nani? Ye Nzambe na biso. 8. Bosala mitu makasi te, ndenge bakoko na bino basalaka na esobe ya zelo. Balobi bosala mitu makasi te, ndenge bakoko na bino basalaka na esobe ya zelo, mokolo basengaki ngai mai na Meriba mpe na Masa. Ndoki, bamekaki ngai mpe batiolaki ngai, ata bamonaki makambo minene oyo nasalaki. Oyo eza makamwa te. Lelo tozomona te, bazomona bikamwisi, bainondation kote mai, mbula ekobeta edindisi biloko ekei, bazomona makambo ebele ebele, me mitu makasi, balingi kobongola mitema te, bazokontinue na babetise na bango, bazokontinue na mabe na bango. Surtout basali na Nzambe oyo bazokotrouble bana na Nzambe, bazokosa bana na Nzambe. Tala, oke na eglise. Moto abandaki koganga, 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 koganga. Yebisanga sikoyo, ozoganga wana, ozoganga ngai na koyoka? Est-ce Nzambe mpenza koyoka baya ndenge ozoganga wana? Ozoteya, teya na kimia. Tolanda lisolo ya Yesu, tomona mpa Yesu abandaki koganga te. Kutu azosolola na bana na ye mpo ayebi ke nazotransmettre bango oyo ngai naza nango. Aza na kimia, azosolola na bango. Bolingaka, bolingana bino na bino. Soki oboyi, olingi moninga na yo, eza lipamboli. Soki oboyi moninga na yo, eza péché, mpo aza ekelamu na bino nyonso, boza ekelamu na ngai. Teya mutu na kimia, na bosembo nyonso. Mais lelo mpenza, donc na mawa na pasi, mosali abanda koganga kuna, donc na micro ekosenga pardon. Bandaki koganga. Yebisanga, bato bacomprendre ndenge nini? Ntango ozoganga makasi makasi, motu moko ya comprendre eza te. Basali na biso boye bolingaka boconvaincre bato na koganga. Non, koganga ekoconvaincre motu te. Kutu ntango mosusu eza lokola na ndako te, oza na mwana na yo, asali likambo, yo ntango omonika yo omoni na kobeta yo, osalaki boyeboye, akoyoka te. Mais ah, mama, papa, yaka, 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 mwana nanga, makambo nini yo osalaki? Ko kosalaka bongo te, hein? Soki osali bongo, eza mabe, oyoki? Omona mpe mwana asepeli, motema ekiti. Mais yo bandaka hey, yo okomona kaka mwana achange humeur. Eza ndenge wana mateya ya lelo bato ezokota te. Mpo ya nini? Basali na Nzambe bazoya koganga, mais bazoya koteya te. Nzambe azwa lokumu. Nkolo alobi na 9: bamekaki nga mpe batiolaki nga, ata bamonaki makambo minene oyo nasalaki. Ndenge lelo eza, ata bozomona makambo ya minene oyo Nzambe azosala, nani azobanga? Ya moko moko sur 10, na mosusu mibale bakimi, mosusu batikali nano. Babi toza na loyenge na biso, tika tolata bajupe na biso, tonisa baproduit na nzoto, totela mpo Kolo asala biso bato mwindu ayebaki te. Ale, biso sikoyo tozwa produit, tokoti, tonisa na nzoto, tokóma mindele. Ale, wana nde namoni nakomi kitoko. Nzoka nde bokomaka mabe ndenge botelaka wana, poso ekomi lokola poso ya ngulu, ekomi mabe. Bolimbisa ngai, nazofinga te, mais nazoba vérité. Likambo so boyebaka te, pembe wana ezalaka kitoko te, ekomi sali te. Soki mpe eboni yango, ale, ebeti oyo batapon, batapon, batapon. Ale, batapon, okoki kozwa poudre, bacouche ebele ebele, obandi bano opakola poudre. Tala bacouche, soki otutani na motu, moto abebi. Soki ata chemise ya pembe, chemise nyonso ekomi chocolat. Mais bozo comprendre kaka te. Malamu kaka bocontinue. Soki mokili yango ezomema bino wapi? Mpona ntango oyo efali kopesa Satan mokongo, oyebi diable, topesi yo mokongo, tolingi te, osakani biso mingi. Sikoyo mpenza tofungami miso, toboyi. 10 mbula 40, 40 mobimba, bayokisaki nga pasi, bayokisaki nga motema pasi. Bongo nalobaki: bato wana babunga nzela, bazali koboya kotosa mibeko na ngai. Oyoki ya mbula 40. Ah, nzembo na ngai nalingaka, prière na ngai, mbula 40, 40, 40 ans mobimba, bayokisaki ngai motema pasi. Bongo nalobaki: bato wana babunga nzela, bazali koboya kotosa mibeko na ngai. Boyokisaki Nzambe motema pasi 40 ans nekulusu, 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 nga nabikisami nekulusu, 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 nga napambolami. Mbula 20 na Gologota, Yesu na nga alongaki Satana. Mbula 20 na Gologota, Yesu na nga alongaki Satana. Na yango tala ntina ngai nakoyembela yo tango nyonso. Na bomoi na nga. Mosusu ajali te Yawe, kaka yo Yesu na nga, okufelaki nga na ekulusu. Kuna na ekulusu, kuna na ekulusu, Yesu agangi. Eli, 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 ekokisami. Otiki ngai mpo na nini Yawe? Eh, oh Seigneur Jésus-Christ de Nazareth, azali mokonzi, akotika kozala mokonzi na biso. Esengo babi toyembela Yawe, eh, toyembela Nzambe, toyembela Nkolo. Kuna na ekulusu, kuna na ekulusu, Yesu agangi. Eli, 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 ekokisami. Otiki ngai mpo na nini Yawe? Eh. Na yango tala ntina ngai nakoyembela yo ntango nyonso e na bomoi na nga. Mosusu azali te Yawe, kaka yo Yesu na nga, okufelaki nga na ekulusu. Merci le lion de la tribu de Juda. To continuer parole na biso. Totangaki na 10 koko tokomi na 11. Yango wana nayokaki kanda mpe nakataki seleka ete bakokota na esika na ya kopema, esika na ngai ya kopema ata moke te. Aussi j'ai juré dans ma colère, ils n'entreront pas dans mon repos. Oh, omoni hein? Nzambe asukisaka makambo na ye ndenge wana. Toyeba kobanga Nzambe, aza mokonzi, aza mokonzi monene. Nzambe akotikala kozala Nzambe. Tozokonte likambo na biso. Totangi awa, tokende koyembela Yawe. Balingami, ovandi, makanisi etondi yo, yembela na yo Nzambe. Ntango bande koyemba, ata bolembo ekoti yo, force kaka yemba na yo. Yembela Nzambe na yo, kumisa ye. Ye abongi na lokumu, abongi na nkembo. Eloko eleki koyembela Nzambe ezali te. Mpo na lola, tokozala kaka koyembela ye ntango nyonso. Kumama e Nkolo Yesu e kumama, kumama mwana na Nzambe, kumama ya yo e. Oh Yesu Masiya azali mokonzi, molobeli, mosungi, mobateli na biso. Oyo akokani na ye aza ta kotikala mpe kozala te. Prière na ngai na pambola frère Denis Ngonde. Ntango naza koleka na ba problème na nga butu moi, nazalaki soko nazwi natie loyembo wana, nabandi na nga koyemba, nabandi kosambela, nabandi koyemba, nabandi koyemba, yango soko kokitisa nga motema. Eloko na ngai naloba, balingami, bozala makasi. Diable aza menteur. Diable ayaka kokosa bato, aye na mensonge na ye ebele ebele, azolakisa yo koseka, mais nzoka azoseka te, azolinga pa, azoluka pa ya kokangela yo kuna na mokuya. Donc nayebisi bino bandeko, tobosana makambo nyonso oyo ya mabe. Linga moninga yo ndenge okomilingaka, linga mobali no ndenge okomilingaka, linga mwasi na yo ndenge okomilingaka. Oh Nkolo Yesu, merci po atikela biso kaka eloko moko na sili 10 commandement, abi tolingana, tolinganaka, bolingo, bolingo, bolingo. Atikaki haine te, atikaki koswana te, atikaki kofinga te, atikaki biso bomengo moko te ya mabe, kaka ya bolingo. Abi sur 10 commandement, hein, natikaka englobe yango eza bolingo. Oh Nzambe, Nzambe aza malamu, akotikala kozala malamu ntango nyonso. Aza na lola, avandi na kiti na bokonzi na boka bo papa, azotala biso na nzembo moko nayebi ete tozalaki bana mike, tozala koyemba. Bolingo monene na ye, Nzambe apesi yo, apesi litomba be, Masiya mwana na ye, oyo akondima. Akozwa bomoi be. Solo Nzambe bolingo alingi yo ndeko. Oyo akondima akozwa bomoi be. Solo Nzambe bolingo alingi yo ndeko. Solo ndeko yamba Yesu bongola motema. Oyamba Nkolo Yesu be obikisama ye. Nkolo ndeko yamba Yesu bongola motema. Oyamba Nkolo Yesu be obikisama ye. Oh Yahweh na nga, merci Seigneur Jésus kopona biso bana na yo baningami bapasi oyo bozomona oyo lelo monguna asopi partout eza mensonge, eza mensonge. Azolinga akwesa bana na Nzambe. Ba oyo baza motema makasi te, yango bakwesami, bake nzela ba loge, bakoti banganga, bakoti biloko ya mabe. Eloko na kosenga balingami, tondimela ekolo, ndima Yesu azali mokonzi mpe mobikisi na biso. Andimaki kotika mboka na lola, andimi babeta ye fimbo, bahumilie ye mpo na ngai na yo tobika, tokumisa ye ntango nyonso. Bibebo na biso elobaka toujours nkombo na ye, meme ovandi na sa motema oza koprie Nzambe na yo, Nzambe akoyoka yo. Ye amonaka bisika nyonso, na se ya mai, na se ya mabele, amonaka, akoyeba te na makanisi na yo. Tolingana ya solo, tozala bana na Nzambe ya solo, Nzambe akosala kati na biso. Kombo na yo, yo nde mokonzi ya milimo, oye liboso na yo. Oh, haleluya, haleluya. Tokumbameli kombo na yo, yo nde mokonzi ya milimo. Oh Seigneur, yo nde mokonzi ya milimo. Merci Seigneur Jésus. Alléluia, alléluia. Lelo tozalaki na mokolo ya kokumisa Nzambe na biso, kaka koyembela ye, tozongisa nkembo mpe masanzoli epai ya Nzambe na biso ya bomoi, oyo alinga biso mingi. Oyo soki nakoti mabondeli nazoyemba, nayebi oyo Nzambe asali mpo na ngai, afuta nyongo mpo na ngai. Aye nayebi, naza reconnaissante na yango. Nzambe oyo ya biso awuti na biso mosika ti mokolo na lelo. Natombolaka maboko likolo koloba Nzambe merci, aza mobundeli na ngai. Yango nalingaka loyembo mingi partout nazala, so nayoki kaka na bia oyo nzembo na ngai, yango nde ekonsolaka ngai ntango nazalaka na mpasi ya koleka. So natika loyembo oyo, motema na ngai ekiti, natali monene ya Nzambe oyo asala mpona biso. Toyembi elongo, bongo tosukisa na biso. Ofuta nyongo na ngai, osilisa bapasi na ngai. Tina nini nanyokwama, osi onyokwama mpo na nga. Nakomaki na suka, makasi esilaki ngai. Pesa nga loboko na yo, salela ngai ngolu na yo. Eli, Eli, lama sabatani, kotika ngai te. Mosikoli na nga, lisungi na ngai kouta na yo. Kuna na ekulusu Yesu e, nyonso ekoki mpo na ngai. Naza elonga, salela ngai ngolu na yo. Naza elonga, olongisi ngai. Aba papa, okokisaka nyonso e. Mokano na yo ekokisama mpo na ngai. Olongoli soni na nga, okawisi mai ya miso na ngai. Obongoli likambo na ngai, osaleli nga ngolu na yo. Natali pembeni na nga, bato mabe bakofuluka ye. Ngai nazali ya yo, likambo na ngai eumelaki. Tala bakoseka ngai, balobaki otiki ngai. Motema ebatelaki kimia, nani ayebaki ya ngai na yo. Tala bakoseka ngai, balobaki otiki ngai. Motema ebatelaki kimia, nani ayebaki ya ngai na yo. Kotika ngai te, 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 alleluia, kotika ngai te, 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 kotika ngai te. Merci mon Dieu, mon roi. Merci El Shaddai. Merci Jehovah Rapha. Merci Jehovah Jireh. Nakozala toujours pembeni na yo na nyonso osali mpo na ngai. Merci. Nayembaka loyembo na ndenge na nga. Natiaka yango na passe, natiaka yango na futur. Wana nazokanisa ntango wana. Maningami, Nzambe apambola biso, toza bana na Nzambe, Nkolo alingi biso mingi. Merci.